bonjour encore, bonjour Banzambe, bonjour comme tu me sana. Il y a beaucoup de ranabino pour nous faire la cuisine na biso. Vraiment merci beaucoup na bino surtout. Ndé bozo s'abonner, bozo komelangai, ba remarque, bozo ko féliciter ngai vraiment merci na bino. Vraiment tout cas le beaucoup na Nzambe il a toujours quatre na bino. Nzambe na lola amona ka bino, amota na bino ba na bino. Na o tout bozo sala pour que bo fanda ka mo mukena ndako. Que mission le tela kaba mission no sala déjà vraiment pese ngo ko tela ba ninga mso ba ibi lo ba ibi ndika to ba ta no so to sala ka bo le sengote to sala te poka na sala pour que na sala persona mona na ko su ni no mais to sa passe na sala plaisir ni ko ka ndika ba ninga mso ba zo binganga pour la pa que na to ke lo ko bo sala ki nga pe na sala ki ngo sala pe bien vraiment ngo RG perso courage ya ko ça a toujours la vidéo auto mo na remarque non et lo ko bo mo sala ki ese mo malamu mutu pas sepeli vraiment en tout cas nzambe na ngai vraiment azana bino longo nzambe na ngai pena apambola mabota na bino apambola bana na bino to bosa na karate lo sambo na lo sambo to bosa na ngote kolamba boye kosala banini eza na ngolo moko te lo ka liboso na vina biso ya kaka koyeba nzambe kolembisa kozana bolingo na bato kolembisa ba karate mabe ya kosilika koswana babilo mozanga tina kwa tona otina te donc vous allez na kimia vraiment na biso ba na biso zomona esika mabezali to bongisi esika ko so les ali to ranger l'autre kamakama ko na bakanda ba histoire ba nini na mama o za na posa na biso bato bazana na hôpital bazana besoin na biso ko ba on sika bazali bazaka na courage te mais biso za na courage ko la ko na baninga ma na nzambe kika isla ba kika grâce ina to bakara ko vana na ko bazakuna to ka eloko moko bazo ki ulo tikala toka eloko moko utala mukinde comme la supatala des États-Unis bazo ko bomaka bana ba noir comme ça ya omoni alors to sala bo mais toujours kana bonzambe to boya kate ba message za liboso ba message za liboso na esa ba message o nzambe ataka la monoko la moto mutaloba et pas ba ndeko la biso to bonza ka vraiment que nzambe vraiment asala ko sa kata mukina ye vraiment tout cas merci ba ndeko na ngai. Merci encore la bino vraiment ndenge toujours vous akabosoni na ba prière aussi na ebike les ana maman na ngai toujours batikala la prière te maman chouchou na ebike utika ngai te en tout cas merci beaucoup Denise Anouda ma belle blessing en tout cas merci ça pour ça ko tanga ebelete pe ko belete mais pour parler dans le lot tout ça en parlelo les jours ya ko sala madesu mama tozonge lusu comme na madesu mais les jours madesu ça sosti les ko lamba mande ba se lamba maka mais madesu on zali na nini madesu na mabomu donc là on a mai na biso za kutoka madesu na biso ye ya pembe biso ya pembe la pour ça madesu ya pembe boye izo se biso to zala na matungulu amatungulu awa na kati ai na ngai na kati azami bale na kati awa nazana 1 kilo ya madesu nanga oyo mesinga matungulu na osala ngo na kati na de ai na kati et puis nazana tomate la tomate nazana ngo yali tomate ya mbuma na tie mokie ya concentré pour que le jola madesu ya pembe et ça la madesu nanga pembe te mais et ça la couleur moko kitoko alors là na la sauce na feuille de laurier nazana jimbo moi ouais ndeka to lobaka nazana muscade nanga e ko senga biso pesu huile e ko senga biso pesu mafuta ya mbila donc mafuta ya mbila pourquoi parce que ye azalaka po abonsanga madesu ya mbila na ibandeli moi mokie pas beaucoup de là to sokla on dira moko na bino na natia na moto ko soka madesu na soka madesu nanga pour na kuiza la propre na sokola on a boire toujours boka mai pour tout ça on a moto na bino ensemble là na via ko la moto là la moto boye na soka nga moto na ngai diku na yeko la moto même temps mona tie na kangi moto soko tie ma desino na nzungu donc faut mai to kaliboso mai toki tie e okangi moto tana kangi moto babumu na nga ja yeyo aja ya kubila pour la côté nzela mokote mabumu na nga abeli mais abeli vraiment ndenge abeli so na ndenge te mais abeli vraiment à niveau où ya kobela mo mokie pour la rejoindre en même temps on s'est tout à l'heure na madesu na biso de so na tiboye
nazoka directement mafuta na ngai ya mbila. Mafuta na ngai ya mbila na fongoli yango parce que mai na nga azana mungwa na kwa mafuta mbila na kotia mafuta mbila mukie parce que mingi te pona elongola ngai kaka ndelo sa mafuta mbila bana madesu te ndelo mwa mukie po elongola ngai kaka couleur na ngai ya pembe wana ya madesu. Donc na kotia ngo babumu et puis na kosala ngo na huile na ngai na sauce yango na tima mafuta mbila mukie la na kofandisa ye boye ndenga afani na nzungu boye akotika boye pendant 30 minutes. Soko tie boye côté 30 minutes. Donc mungu azana kati ya mai. Mafuta mbila pe mukie azali 30 minutes yanga na ucha ya kufungula moto nanga nde madesu ya soko kutoka nde watu kwa sujo na bio kotala ndenge nini ekolekela ngana. Voilà. Donc là madesu c'est la fongoli moto na biso ya madesu. Mwende koma kaya mune donc evimbi mse sali mwa 30 minutes wana omona ngo asande ko vimba sikoyo na kotika eboye nde abanda kotoka sikoyo to toujours nza mwana bino bota nde madesu toka omona nde ko bima moko vraiment et puis kitoko pa ke misolo ka o madesu na ngai ebimi mai ebimi ya koteba ebimi balamu te ngana ko bisa madesu na ngai moko bomande ko magitoko na mabumu na biso. OK. On a décidé de niveau comme ce oyo. Non ngana ko mélanger sikoyo biloko na ngai na mabumu. Na ko mabumu na kati awa. Nzungu awa. La sikoyo na ko tsayi sika moko na madesu. Uzomona. Donc na tia mabumu na madesu. Après ya kosala boye. Na kuzwa biloko na ngai balé pona tourner de façon que bah ça va emballer bien. Maintenant ça lango comme ça. OK madesu na ngai oya se amata likolo et là bas on a tsaki mafuta mokie mafuta na ngai na tsaki mokie wana et ko permettre que madesu na ngai abele na couleur au moni couleur na abele. Donc à la suite comme madesu peut ma quantité à comme madesu moi un peu jaune comme ça pour na tsaki mafuta moi mokie ya mbila OK ça la que madesu na ngai abele na ndenge mabete na ndenge moko ya normal. Donc là na otika moi minute mokie basa na mokie na mabumu et puis na zia ko tsama mai ndambu pour na ndenge ba otoka on va ensemble. Na otsa mai pour moi et to kama mokie na mai wana pour madesu na ngai alemba moi mokie demain mai ebele te oso ko tie mai ebele le ke belé mai wana e osala ke madesu na yo e comme su moko te do faut tia mai mokie ozo surveiller o tie mai mokie o tie mai mokie ozo surveiller mingi ya mai te mai kama mokie lo ko bala makaloso madesu na yo akobela jamais akoma potepoto. Parce que ça vraiment na bato na ebele basi ba demandanga ebele na musala partout que pour madesu na nga so lambi ça la poto parce que quand on to so madesu du ma ebele oti quand on ti ma ebele madesu na obela poto pour une so ma wana akita kama ya okita mais comme poto faut ma la mukie à cause tourner comme ça tourner les ko ça que madesu na ngo tala bi à niveau comme la tama ma so mukie donc de bazawana na musika te ya kosala sauce na nga po akosuma tamu kia kotoka tala kosala susu matungulu na ba tomate. Donc il faut que tika yo mukie mais aza so pas trop ndenga za boye mukie atoki matungulu na otie allez tango lia ye azo matungulu jour moko. Voilà madesu na biso moni hein et là na longoli yango tala soupe na ile kitoko na sana sauce na ngava mate mais aza na rouge mon ndenga beli déjà bien. Donc il a vraiment à comme un niveau on a ça la sauce na ngai pour la tiailler na katina moto encore. Et là maintenant na ye mocha qui kala na moto on a tia huile. Alors pourquoi on va ça na mafuta mbila kuna moi na tia sur huile belé ezate oui ka bo esili oui ka bon esili pingai na za na karaté pour ça la
kosala kucholololo nga tsaka mbala moko ba mama bomimboka wana ngai na sala ngote et du coup matungulu na ngai eza deux sortes na tie ya pembe et puis na tie mo muke ya rouge parce que ya rouge silaki na tie mo muke alors il y a déjà madesu hein madesu zo obligé te otia matungulu ebele na madesu soko oza na ndembi na yo là okobakisa mwa moke ndembi esala pe kitoko ata ngai na moni na kobakisa ndembi yango ndambu parce que ngai na toujours kaka ndembi na nga esala kitoko bakola natiaki fei na nga na biloko na madesu na nga te là nazotia fei nde natika matungulu natie ma fei na nga mbala moko nakozela te natia fei na ngai na madesu kuna nde natie matungulu directement natie fei po fei na ngai aluka moya kobima epe solo vraiment ebima yango natiki ye na nini na bakisi mwa ndembi na nga moke po ndembi na nga sanga kitoko makasi na mabongo na nga nda natie fei lo fei yango natie po fei oyo natie boye na bosela kotiela madesu soko bosele mpe na madesu c'est pas grave soko otie atan oyotosa madesu fa toka mbala moko na fei atoka mbala maso atoki na ye te yapangomi te ntango bala kosala sauce na yo mwa boyeboye esalaka mwa bina opangosa boye ya mama soki lambala mwa nzungu osalisa te moko esala mwa kibaisaka mosu ndeni donc comme ça donc là matungulu nango fa bela et puis voilà omoni il faut matungulu so naye kotia sikoyo tomate na biso donc matungulu nango fa bela mwa matungulu nango ebeli donc on a la pressé à côté de tomate na matungulu nzela moko vraiment tout cas ba maman non matungulu na tomate nzela moko te il faut d'abord matungulu na yo matungulu na abeli abandi ko dina e kalungu na yo là maintenant on va acheter ko tomate na yo et pour ça que matungulu na e bima bima te comme nzungu ala madesu na ye na kasa na tala matungulu so bima kasa madesu donc là ka matungulu c'est pas bien. Alors là, moi je vais te montrer un matungulu. Je pense que c'est un gars mon moqué hein pour la essayer tout comme madesu. Ad ma mai té, allez taper tomate pété mais azala normal. Il faut toujours calculer comme ça tomate na yo. Bon là tout petit et tout cannabis abela. Mais avant ya kobela, nazo tsara no muscade nanga. Muscade na ngai mwa moke voilà ngai ni nicho na muscade mais na kotala pora ekibi na ngai na kotala ndio esaka do toujours et comme les biloko na ngai lesi na acha kibi wana c'est pas ekibi mais là déjà muscade aka bouillon muscade aka bouillon aka épice parce que il y a les gens qui comprennent pas biloko so na kata ko pale ya on épice épice ya lui muscade ata épice soko osala sauce ota gingembre ya poussière aza épice soko ota boye aza épice yango ntango oza otie ye otie mungwa otie bouillon otie oyo omote soko ndenge olekaka biloko olekaka mungu kobiloko nambaki natie biloko mingi te mais gumo ozomana kitoko te parce que olekisi épice ebele eleki ebele nga tomate na ngai yangono natiki tomate na nga etikali yango na moke onga na popo nanga ekokangai bien na ndenge ya biloko na ngai yangono donc na kati awa azala mwa tomate ya mbuma na ya concentré eza trop te eza bien e yango sikoyo la so nakomi na niveau oyo mwa moke na kotia sikoyo kibi na ngai wana po kibi na ngai epermettre soda kibi wana atikala mwa moke bien epuis azwa ngai bahistoire mingi te. Non, là c'est bon, mon mesure dans ya kibango là. Moi mesure mon kila tia en tout café kaka ici nango. Pour avoir bon ça la sauce nanga et puis c'est bon. Là on a pris ça mesure donc on a tika kaka et puis nanga ya jimbo. Mais ko tia kaka muscade nanga. Donc là c'est bon. On va dire que oh et puis c'est ça et puis c'est ça li. Donc là la sauce na biso ebe là et puis de la tia épice wana et je dois bouler dans moto après tout ça la belle le monde zemo ka sanga voilà là donc sauce na biso za ko bela et maintenant na tia biso na moto pour na kamata sauce
madesu sasa na ngoza kobela ngana yako chai na madesu na biso vraiment yara isama ndele abaya jomo nyangwa oh mama lamba madesu na kala balamba akaboye mama desu mama na biso balamba akaboye zera tsa mama imukie bomo na madesu na biso ndenge ne fako koma na bien elongo ensemble donc voilà biso na bino ensemble ya kotala madesu na biso na ti mai alors mai na yozela ye comme tina niveau ya kotoka siko bien et puis nde akomi boye akozwa temps 20 mingi te parce que batoki na mabumu ensemble batoki na mabumu ensemble ngana ekosala kaka sauce na nga donc sauce na nga na ti wana eza kaka mai nazotia awa mpo batoka pele na baloko so na tie wana esangana bien après la bokomona na suka ndenge madesu na biso ekobela bozomona nde ebeli déjà abeli moko aza nete koyo apanzani te aza toujours normal nde akotoka apo kotoka tokotala nga na bino ndenge nini madesu na biso akomi à suivre. Voilà biloko na biso ebeli voilà madesu na biso eza ya kobela vraiment oh là na odi memo to na 5 minutes kaka na odi moto na 5 minutes soki sali 5 minutes après na longoli yango na moto et puis voilà on va voir na bino ensemble. Voilà c'est bon madesu na biso na mabumu ebeli là nakangi moto na ngai vraiment c'est vraiment bon atie makangi moto na ngai mpona ngai ya ko je dois madesu somo madesu ndenge ebeli donc eza ya kopanzana te potopoto te zoma nde azali donc aza pena midimba somona donc nazotourner bien pour mona tourner bien et puis madesu olingi kosala madesu faut pas azala kokangama makasi soki madesu na akangami makasi na moto tango kovanda kaka miniti moke akangami akomi bien te madesu na azala mwa moke na supu na ye ndenge ebeli boye tango yokotika moto no moke ye moko azuma moyene okamba mwa moke et c'est bon donc voilà mo madesu na biso ndenge ezali donc aza pena ya bien donc eloko akoloba eza te vraiment c'est vraiment bon kitoko makasi vraiment donc moto mona meka libumu eza te libumu wapi libumu moke azomwa libumu moke te vraiment bo excuse ngai parce que nana posa kolia siko te ngai vraiment kitoko madesu na biso kitoko eza vraiment ya kobonga kitoko madesu na biso donc là et comme il y a kolia loso ya kobela to dia na loso et ebeli madesu bien en tout cas ebeli kitoko makasi madesu vraiment kitoko faut ka boza nanga bolia po boka pena esengo ya kolia madesu na mabumu en tout cas to balaki madesu na mabumu ndenge nini to bandaki na madesu na biso na bali mosu na mabumu nanga nazuma mabumu nanga na tie na moto na nzungu mosusu parce que okozo madesu na mabumu otia nzungu moko te parce que ba otoka mabumu azoka tamingi kwa bela leta mabumu lembaka madesu kolemba avant oh mon dieu madesu kolemba avant et kosala ke madesu wana esala nini ekuma poto ala to ba bubu te okoma madesu mabumu na yo otia na nzungu mosusu madesu pe na nzungu mosusu madesu fo sala ngo liboso mai moto otili boso mai ya moto atoki madesu no sese ya kosokola bien alozie otila kasa nzungu tango otila nzungu okangi nzungu na yo na 30 minutes yo fongoli nzungu na yo tango ofongola ye abandi otoka akotoka mwa mixo komo otoka po mosali tia bananisi
au changer pour la madesu na niveau qui na obela ozuma bomwana otie na kati basi mama emoke ba luto bombale esale ki ba koma na lengi wana ba mibale etaba na kotoka ba ou meso kotoka mingi te ba toki madesu ne faut pas atoka trop pia kuma niveau lemba makasi non soko ba ti ko lemba ozuka moto na okangi madesu na otikie moka moto ka mokeza na risho na yo ndé ko lebisa madesu vraiment très bien madesu ko lemba bimba akomate akoma poto voyez en tout cas et puis les deux madesu na yo vraiment na ngai tant jour na madesu pour ça la sauce moko te ki azala bloqué qui sauce nanga a trop bloqué ba mo kitoko pour la tiba bloqué be azala ko kama makasi net na mo ba fuku za ngo atima pati mama ya fufu na ba la musi ba wali fufu na mo moyeso na sani basuki madesu pale kangama c'est n'importe quoi madesu so labe ulambe mwa mai soka avanzi akangama na donc ko ngai na saka madesu na ngate ke mkwali boso azala ko kangama kasi ko soka avanzi boso botali bien so kangama ko pusana botala depuis la kanki moto na ngamoni akom da ko serrer maintenant na banda ko longola ye azaki ya ko serrer te aki dama mai esiko ndanga avanzi moni monda ko mokangama da ko mokangama tu vois donc ce que je m'adresse na yo au salier trop serré à ça trop bloqué donc il va avoir la sauce bloquée pour bébé se m'adresse faut azala moi moké moi mai ya kitoko ya mai te mai ma kitoko tant on va aller ka moké ye moko akokanga manene ndenge kitoko mais c'est comme bien donc on a monsieur les madis sur la moto avec qui passe l'estomac avec qui je sais pas ça les boumso deni les ponini madis on a aki trop ekokangama sauce bloquée et comme il lobe comme il mai kangai makasi et ça que motali yango et ça la moto bien té madis fait ça été là vous allez madis mai azomona moi soupe na normal ngati comme lobby azala ka boye azaka souvent tout kana mais kana bino ensemble comme madis on a des kitoko mais vraiment vous aurez raté trop beau, trop macas. Voilà, donc il y a Irène. Irène elle est rose. Irène Sama. Yonde mundele ya bayanzi. Ya chokote mais mundele ya bayanzi. Ba motuti na makolo mundele. Talaka yo, ma bokilo, bibi ga yo te, ba so na biso. Vraiment, en tout cas, merci beaucoup. Et la main, on peut s'arrêter à l'eau là. Nous ça, on a boire. Merci beaucoup, Irène. Pour ça, on a bien, pour ça, on a bien. En tout cas, c'est bien, bon, pour agir là. Pour ça, on va merci. Bon, il y a des choses. Si vous avez une idée, vraiment. Après, les locaux, on va aller à lamba, ou à lamba, ou à lamba, madame T. Ou à lamba, à éviter à la colère de la montée, n'a zananga. Comme il y a la YouTube, n'a sinon voilà au ça le boy so il dit ça sur grâce de zuma mbongo na ko ça là pour monter la baninga ba mona parce que so aider ba tumakasi vraiment so bozu conseil na ma madesu mutu mokote awaso ko mala madesu na ko na pour la vie qui basi basé belé ba to basé belé o madesu e bagate kelembaka ma ko ma poto et ça ka boye nga madesu na poto parce que il va lambela ngo 30 minutes mo lokandi ngo pe ko contrôler mai belete so ti mai belé ya kotoka ça pour l'embisser comme c'est pour mai moké et ça la kitoko makasi vraiment en tout cas merci beaucoup merci balanzambe nzambe nanga azana bino abatela bino abotela bino omba ya sima boza sumo ya kotala sur vidéo na bien en tout cas bye. Merci à toi d'avoir regardé cette vidéo jusqu'à la fin. Je t'invite à t'abonner, à liker ainsi qu'à commenter et n'oublie surtout pas d'activer la cloche de notification.